IHP Media. Na Inde. La plupart des Congolais bakenda oluka mbongo na Inde te. Bakenda kandia kotanga bazwa mayele po mayele wana ya ko servir mboka. Et ça na batu ebele baza ba autorité lelo me batanga kina poto mayele bazui et ye po servir mboka. Nde konanga oya chokufa aja na âge ya 27 ans na futur nyonso liboso na ye. Akufi na Inde na bureau ya la police. Et ça na bandeko ba ki ko réclamer mort yande kona bango pe bimi vraiment suspect bakomi ko beta bango précisément nde kona nga moko o bato batana bilili sikoyo bazo beta ye lokola nyama. IHP Media. La plupart la bana auto boko ba fazer mingi batundi libanda ba prophète ba pesa ba faux prophétie pour gagner monter ma moto na pesa mongo moi se trouver wapi na balabala parce na ofelina Congolais asala nini bandeko vidéo pour Congolais kabolaka te ndekole akufi Congolais lobate ba député ba lobate bon c'est la vidéo bolungu ya ba pasteur nous devons passer à la actualité za Moïse Mbie Nicolas par actualité exactement ndekole bima kufi to tele moto sala makelele to tu as fait l'injustice papa Brice. Voilà. IHP Media. Comme visite mais pas la vendate. Je me sens à l'aise dans mboka na nga ta ba difficulté. Ata tola na moya lobo je me sens à l'aise à vendre na mboko yo. Par rapport à otamo ya tamo libanda. Bakangi na pe arriva ke bakanga ngai. Nangola ba bokinga na likolo ya batu na mo piquet mo ga tonda ki ba bokinga na kati ya batu. Defa moko azako na ba ba defa batadeji mabanga bango ba defa azo beteka biso. Tokobi na personne fele ba reflet biso ba fani si biso na ni na libongo na bango bakaboli koto bana basi koto bana mibali to vondi na mabele bazobo to la nyoso o zala ki ngo bazo biso ki la ki na ngote bazo zo bana basi bola ke na bango baga ko contrôler bango tina ba partie intime na bango tant musu ba bombi ba mbongo na bazo to bango bana basi eza ba biloko nga na mona et puis bazo reflet biso poto ya mwanda na tango oyo océan tombo kaka bazo reflet bino ebele soki beaucoup na mosani beaucoup combien de personnes ont bakufa na mwanda ce sont des choses on a ebi na océan tango Angola refulaka combien de Congolais ont bakufa na mai wana ya océan. IHP Media, la chaîne qui vous édifie. Gari des ans, soki asali bongo et Simbate. 3, 2, 1, c'est parti. Voilà, très heureux de vous voir sur votre chaîne EHP Media et vous êtes nombreux en train de nous suivre. Que le Seigneur vous bénisse. Nzambe wa pesi biso pema ya beaucoup temps lisusu lelo na kati émission azala biso. Je dis un grand merci toujours na bino bat bomesana toujours ko sambela pona musala oyo ko prier pour na biso et c'est ça aussi l'amour au Jésus-Christ a tiré la biso. Aimez-vous les uns et les autres. Yawonde salaka force na biso et j'en profite aussi ya ko yebisa biso bat oyo to s'abonner non te sur EHP Media to cha mon colotte to s'abonner sur EHP Media pour na ko toujours ba nouvelles ba news to pe ba continuité ya l'émission oyo pe diffier ba nzambe et laisse-moi te dire que yom toza na ba problème songolo za na problème mbongo oza na problème ya maladie vraiment na sireux à travers cette émission nzambe amimu sama les rémunérateurs de celui qui le cherche. Voilà, je ne suis pas seul. Je suis avec le pasteur Israël Manche, autrement dit la voix qui crie dans le désert et tout en est sur ce plateau. Et moi, Kala, semaine pelé qui est belé. Et comme d'habitude, ceux qui tout en est dans le plateau, il y aura toujours pour moi quelque chose. Merci beaucoup. Nzambe Zanabino, vous allez scotcher branché sur EHP Media. Mbote papa. Mbote papa Brice Nabiso. Oui, il y a tout débuté na prière comme d'habitude. Et Bananzambe Bazolandayo. Na ebi ke mbote apopé ça bango bozangate. Mbote na Bananzambe nyoso bolanda partout na monde. Ça na ba o baninganga, na ba o baninganga te. Na PGP mbote na basala nzambe nyoso balinga na EHP Media. Na ba o pe ba osala fier à Jésus-Christ awana mabele. Voilà, merci beaucoup alors ma commis Talisi Biso na mamunyo c'est photo débuté toujours. Et voilà pourquoi tu veux me pas nayo surtout pour débuter la prière. Seigneur to tiki temps oyo na maboko na yo. Molimo na onda kamba biso na kombo na Yesu j'ai ainsi prié. Amen. Amen. Merci beaucoup et quant à moi na profiter les sous
na dédié mission oyo na bino ba fidèle chrétienne bana nzambe nyonso ba chrétien pe ba chrétienne oza toujours na initiative ya kolanda ka basala nzambe ko encourager ka bango ko tchaba commentaire malamu et yango pe ndesala sous force to encouragement ya ko encourager mosala nzambe et to yambi mosala nzambe lelo na qualité ba serviteur de Dieu qui des récompenses wana biso pe to zwango ndenge makomi lobi o yambi mosala nzambe na qualité ba serviteur de Dieu a ko récompense pe ya ba serviteur de Dieu et comme d'habitude avant tout banda toujours et na lobaka ezala ba papa na ba maman o bazaka toujours liboso etando iké so ba moni le pasteur Israël Nanche ba ebike avant banda pe sa message bazana ngo il faut d'abord koyeba santé ya bana comme d'habitude et ngamo roi mikolo nazozala vraiment permanent ya mo ko betaka tour ko landela pe bana et na yebi ba bosenga nini bana bazana ngo et avant na chama commentaire muke na sengi na régie Charlie Kama Image Pro, na été sur le projecteur l'émission, moi bah remerciement et tout kabana ndeni bazo s'exprimer, kotali sa ba papa na ba maman na ba mo ba fan et puis on se retrouve tout juste après. IHP Media. 2, 3. Oh, c'est Jésus qui fait tout. C'est Jésus qui fait tout. Bien-aimé, c'est Jésus qui fait tout. Bien-aimé, c'est Jésus qui fait tout. Bien-aimé, c'est Jésus qui fait tout. Oh, c'est Jésus qui fait tout. C'est Jésus qui fait tout. Bien-aimé, c'est Jésus qui fait tout. Bien-aimé, c'est Jésus qui fait tout. Bien-aimé, c'est Jésus qui fait tout. Akotika yote. Akotika yote. Yesue. Akotika yote. Yesue. Akotika yote. Yesue. Akotika yote. Mokokisa nyonso. Mokokisa nyonso. Yesue. Mokokisa nyonso. Yesue. Mokokisa nyonso. Yesue. Mokokisa nyonso. Shalom, shalom, papa, maman, nyonso bosutenaka biso de près ou de loin. Eza biso bana na bino ya orphelinat Jésus, mon papa, topesi bino merci po na nyonso bosalelaka biso oyo bosutenaka biso na biloko ya kolia, na biloko ya kolata ya komela, na santé oyo toza tokóma kutu eza grâce ya bino bamama ya biso papa ya biso, yango topesi bino vraiment merci mingi. Tala kaka nde babesoin ezangaka te kala te rentrée scolaire, yango oyo biso bana na bino fo totanga papa Israël Nanche aza na badifficulté vraiment ya kofuta ndako courant badifficulté eza mo ebele vraiment yango tosengi na bino vraiment bosoutenir biso bolemba te nzambe alola akopambola bino vraiment yango na nkombo ya bana nyonso ya orphelinat Jésus mon papa napesi bino merci. Merci papa, merci maman, que Dieu vous bénisse. Shalom, shalom. Merci papa, merci maman que vous nous soutenez à l'intérieur ici, les parents proches. Je voulais vous remercier pour tout nous à manger, pour tout ce que vous faites avec nous. Vraiment merci. Comme les besoins ne manquent pas, on a besoin de vous. Rentrée scolaire, c'est déjà proche. On a besoin de vous pour les cahiers, les bics, les soutiens, pour l'instruction. On a un problème d'instructeur ici, vraiment, on a besoin de votre aide. Vraiment, que Dieu vous bénisse. Merci pour tout ce que vous avez fait pour nous. Merci papa. Merci papa, merci maman, que Dieu vous bénisse. IHP Media. Voilà, merci beaucoup. Tolandi bana ndengeni bazo s'exprimer et message comme libiso na bakati bandaku bana basengi surtout ba merci mingi na bato ba pensaka quand même pour na bango na bato vraiment bazalaka na posa ya kosunga bango ya kotalisa bango et puis tobosa na te ba rappeler biso et loko ezaka devoir ya parents nyonso mpona kosala mona lokola rentrée scolaire et kala mingi te PA na kati ya République démocratique du Congo ezozonga et pourquoi pas naloba biso ba oyo tomesana ko penser moi 1 euro moi 1 franc na yo za nango pour na contribution ya bana orphelinat il faut balia ba mela et nous etalisi biso religion pire ezali kosunga les orphelins et ngana ke na rappel na lobaka ce qui bible etalisi biso ke Isaac sema et puis a récolté son tuple c'est parce que aibaki mabele nini à Colonna et puis histoire ya maman Tabita Dorcas et ça là qui c'est parce que aïbaïka a coupé ça y a mon commoné côté na Bible ça l'impact. Voilà, merci beaucoup papa. Yo loko la papa ya
ya bana na ebité est-ce que eloko bakisezate na dossier to leka bon nga vraiment na kolobela siko makambo ya bana naningi mpenza lisusu mingi te bato bayebi ke eza na orphelinat Jésus mon papa ezali eza na bana oyo fo basunga naza papa ya bana na kaka nga moko te ata yo moto na biso ozali papa ya bana wana oyebi devoir na yo voilà papa Brice baoki kolela ya bana baoki bosenga ya bana voilà le numéro de pasteur Israël Nash autrement dit Jésus est mon papa numéro est affiché juste liboso à la télévision yo moto a besoin de contribution bana ba sepela ba lia na ba toujours tant tous na banda pour toujours ya toujours mais là tu ba que ça na bana mo quelque part abandonné parce que Bible lobby il est le père des orphelins et les défenseurs des veuves bazana besoin ya 1 franc 2 francs na yo pour me caper ko sunga bango et tant moi na zoli azomela zo sepela na oyo pesi et c'est mozo mata na lokumu pa nzambe oui papa boni musala ya nzambe na kati non ça va bien Ramanza maison marche bien, ça va bien. Voilà, avant tout débuter mission, on a profité pour sa félicitation à le prophète Pachi Bomolo, tout le monde qui mariage et salami vraiment dambe a pambola yo et a baksa o zaki o kangama a fongola na kati ya mariage na to tombeli yo ba pot de fleurs et belé to cheli yo ngwana pour que au fulu kisama o kende loso. Voilà, merci papa. Merci. Donc merci na ba na nzambe boza scotché branché toujours na EHP Media pour na kolanda biso vraiment nzambe azara biso. Alors il on est dérangé aux tristes aux oui naza vraiment na esengote papa Brice na biso na pesi merci na nzambe oya permettra nga na zala congolais Rwanda ezali Congo Brazzaville ezali Uganda ezali Tanzanie ezali mais na volonté ya souverain oyo comme on eza Yesu a ningaki ngai na botama congolais précisément ya RDC je suis fier d'être congolais alors tant on a botami na Congo na yoka masolo bazo betela biso pa ba professeur tant na classe que Congo eza mboka o etondi na bomengo ebele Congo eza mboka o eza na ba bien ebele ya makasi ba professeur yango batangisa biso to sala effort to mona bozwi yango batangisa biso na miso to tikala ko mona yango te ba professeur yango bango ba kufa ba pauvre na makambo batangisa biso concernant Congo batikala pe ko mona yango te et bana o pe biso pe to boshi to tangisa même histoire les ont continuer mais Congolais azakaka na kati ya souffrance à cause de la déception, à cause de la choc en mboka, à cause de la souffrance en mboka, il y a des gens au batika mboka na kanda bakenda libanda mboka. Mais susu babeta musapina mesa to musalikofi na mesa le bingai ata na kufi e bembe na ngai e ya Congoté. Et ça ba congolais au batika mboka na bango pone sengoté mais à cause de la réalité au bamona. Par rapport à la classe batangisa bango que Congo ezana nyoso mais tango ba comment vivre na Congo bazo mona rencontrer ya makambo bango batangelaki. Et ça ba congolais mingi bazali banda mboka pone sengoté. Et ça ba congolais au ba na France. Et ça ba congolais au ba na Canada. Il y a un bon nombre de gens ya bande konabiso au lo bazana diaspora batika mboka à cause ya ba réalité, il y a des difficultés, il y a des fois où il y a na kati ya mboka na biso. Si ko Covid ningisi mokili, ezala moto mususu azana facilité ya kokoki ko ya kozonga, mais azotala ba réalité oyo ezo passer na mboka mage bozwi. Et mususu lobi ke ngata na kufi na kufela kaka kuna libanda na mboka mage ba réalité ba congolais ba kenda na bango. Et quand même to pesi merci na nzambe oya permettre tous ala ba congolais le papa Brice na zuita ko penser pour biso tous ala honorer libanda tous ala respecter to vivre bien et senga président azala ya ndengeni to et senga nani oya koki koya ko changer biso des fois na mitali ce qui biso ba congolais tous ala lokwa ba nyama to tous ala lokwa batu parce que tous ala bazo pesa biso respecter bazo honorer biso te à tout moment tous ala humilier on remarque na za timide oui et za suite ya congolais o achokufa de konabiso o achokufa na end o a perdre vie na ye akedaki kotanga na end la plupart ba congolais bakenda oluka mbongo na end te bakenda kande kotanga bazwa mayele po mayele wana ya ko servir mboka et ça na bato ebele baza ba autorité lelo mais batanga ki na poto mayele bazui et ye peut servir mboka nde konanga o acho kufa aja na âge ya 27 ans na futur nyoso liboso na ye akufi na end na bureau ya la police et ça na bande ko ba ki ko réclamer
mort ya ndeko na bango po bimi vraiment suspect bakomi kobeta bango précisément ndeko na nga moko oyo bato baotala bilili sikoyo bazobeta ye lokola nyama bazobeta ye lokola nyoka bazo na humiliation nyonso et na moment tozoloba aza kobatama quelque part bazoluka ye na bambwa et bazolaka ye kufa et azosenga aide ya bakongole nyonso et révolter esprit nanga. Pourquoi à tout moment tozala humilié na mboka bapaya malgré nyonso toza nango malgré akei na biso nenga tuyambaka bapaya awa libanda mboka awa tovanda presque na batu nyonso a eza lokwa États-Unis makasi no kaka soki okoti oyo vandi na yo na ba étranger des fois bazo maltraiter biso mais tozo accepter bango lokola bandeko mais ya oyo biso tokenaka basalaka biso libanda eza le contraire na oyo biso tosalaka bango nde oyo bikelelo na quitter côté la miroir si réellement tozalaka batu tozalaka banyama j'ai compris que toza batu mais pourquoi à tout moment humiliation ou ezozonga à tout moment congolais akufi de preuve année awa ba mikolo leka awa eza la sœur na biso moko oh ba kataka na un je pense que papa Charlie a continué biso photo wana ou a continué son photo voilà c'est Rwanda oui en 2016 moi c'est kitoko ende wana zwande kwa kenda na ye libanda akenda ne kuna na en akenda okata ndeko eteni ndamu do ayana cercueil lokola nyama nenenga prosa ngwelekela na suite ti lelo to bakate o ekomi ya mibale un congolais akufi na kata ya bureau ya la police ezala ba congolais o ba yo réclamer ba moni clarté ba danga ngo droit expression mutoye ko ba ko réclamer comment notre frère akufi boy ba bandi ko beta bango ndenge bozumo na wana na humiliation to zala ba indien o to vanda na bango bien ba misusu ba bana bande ko na biso ba misusu ba senta ba koma bangala ba misusu ba koma bangala ba sankusu misusu pe ba bizala ba ser na biso est-ce que la police congolaise et ko beta ba étranger ndenga ba congolais ba policier na biso ba respectaka ba étranger est-ce que ba ko beta étranger ndenga tozo mona la police ende bazo beta congolais na ngi pensa ko ba bingi te ce que kosenga papa na biso Charlie Kanga et tozo ngi na régie tozo na no momukie autorité pe pouvoir au étranger bazwa na ratambo na biso là il faut le dire moi autorité wana ça dit tout le monde mutazo azolo la même politique liboso micro na République démocratique du Congo alors tout la non image Charlie Kanga na yepe soko la biso image joana to zongo total papa endie wana mongala donc endie mongala ya basanko asa l'aise na mboka na biso azo personnel idée voilà donc tous images suivez cet extrait et puis on se retrouve tout juste après suivez IHP Media souci ya batu député ministère premier ministère ata président biso to votaka ye biso batana valeur koleka yo votaki voye no ngai te ngai na mungala mwasi na ngai ba votaki siko ngai na bali mungala oza ata mungala nata mungala basankusu ya basankusu IHP Media non ce n'est pas possible donc voilà tout Olanda de indien mungala ya basankusu mais question ezali mon papa et marambo tout monde on kana entité ça il faut le dire aussi tout le monde même na ba voisin na biso Congo Brazza tout le monde na Bangola et ba traitaka congolais soko kina bato ba vivre époque na ebité yo soki au vécu na ngana to si ça étape ba indien parce que Brazza baza ba africain loko biso Brazzaville nani Angola baza ba africain loko la biso souvent pe biso tozo subir ba injustice ya ba voisin na biso mais oh baza ba indien oh ba uti mosika to fondaka na bango bien de preuve année vidéo bo tshomona wana eza vidéo oyo indien est-ce que congolais avota alobi avota et pas zo ba surtout si bo bongisi mboka te na 2023 to refuser aussi mbate indien azoloba alobi aza mungala ya ba sankusu indien et pas la biso le qui normal parce que tu es beau vendre là bateau tu es beau vendre dans l'étranger est-ce que un congolais libanda mboka na mboka batokolo bandengo ba okangaye ba retraiter tant mon sumbwa tu vois tu zo vendre bien na bateau mais pourquoi au retour dans le coin ndeko oyo
azopesa message ke bazoluka na niveau bamboa. Nanga kama papa Charlie a balancé vidéo wana bon ton compte na hôtel bavaser. Après avoir revendiqué ba droit na bango, pourquoi master na bango ya étudiant, frère na bango le rôle congolais et a Koufi Kagaboye ba ki liboso ba revendiquer et to ba beti le rôle Nyama et si libomoté jusqu'à maintenant bazolanda et puis notre frère azosenga ba aide ceux qui gouvernement, ceux qui ambassadeur, ceux qui ambassade et ko salani ponaye, alors ils ont dérangé un peu quelque part. Alors Congolais on dira ça négliger libana mboka, Congolais le rôle ça na valeur té, mutuno so linga sakani naye. Donc Papa Brice, ça fait mal. Comment on a besoin de ndeko boloko anyama. Même maintenant la haine baby comment biso ba Congolais to traiter bango comme ba email. On les a plus que on a on les a plus que kindoki. Bazo beta muturo kwa nyoka, le kwa nyama. Asa Congolais. Et bande ko bazé comme na doit revendiquer parce que makile kangi. Si que zongi na exode, tant Moïse amoni qui est égyptien. Égyptien zoboma. gloire à Dieu. Mon Israël, Moïse quand même a tellement dit à côté li ndeko na ye. Notre frère la kende ko tanga na un de polo bia sunga mboka. Nazoka bola mawana famille ndeko na biso oya kufi na âge à 27 ans na fiti nyonso liboso na ye. Ndeko ye wana komi ebembe. Akufi avata na ekaka po. Moi si je peux mo suba si je peux na ni na ebite mais mututi na liwa. Combien de ba ndé awa ba bisaka. Ce qui ba yiba refouler bango, l'état congolais na biso a refouler bango na respect nyoso. Ça ba beta bango, bazongi si bango na mboka na biso. Tala o siko ya biso. Voilà, tous un message ya ndeko na biso, pitié azo senga au secours na bande konaye, ceux qui te ça là quelque chose donc. Charlie quand image pro au télévision image wana, congolais ça zo na biso na moment oyo, ayoka quand même doléance kolela ya baninga, kolela ya muto azana mawa zo ebata sala ni na mucho donc. Tout la image bon tozonga. Voilà. IHP Media. Kevin Wemba. Je suis la personne au Tozalaki wana la police. Ce jour-là où j'étais bien en noir, la personne qui a été chicotée comme un chien. Je ne sais même pas comment je peux vous l'expliquer, mais seulement Nazan a danger. Je suis en danger. Nazan a danger. Makasi. Pourquoi? Parce que déjà Lelo, Bayer nanga Beninga a ebisinga que non. Police, officier ou ya police, na batumisusu baye wana na bambwa baye kolukanga na ebité. Pourquoi? Parce que biso tokeneki kuna na la police ou ya place babomaki ndeko na biso ezalaki pona ko revendiquer justement liwa ndeko na biso akufi kakaboy. OK, nde tokende kuna mais ngai sikone la communauté la tête ya mutu oyo bazoluka na batu nyonso ki ngande bazoluka baboma, je ne sais pas baolukanga pona nini. Na sengi vraiment na ambassade ba edenga ambassade gouvernement congolais batu nyonso botala likambo. J'ai une famille. Je suis père d'un enfant, na la peine na papa nanga, maman nanga, na posta nanga, vraiment je ne sais pas. Blaise Azaki, Joël Azaki, camarade Oyanga Azaki proche. Tokene revendiquer parce que liwa na Azaki clarté. Et non tokene kobunda, tobundi na mutute, to soani pe na mutute, to wano ganga ka ne ke non, nani na biso, na liberté d'expression. OK, oya lelo ekomi yanga koluka na bima la balabala lelo le Zenia me pointe du doigt. C'est comme si ngane criminel, naza criminel te tokene justement ko revendiquer. Na sengi na ambassade bota la likambo, je suis en danger, je ne sais plus quoi faire. Vraiment je demande pardon, na sengi milo pardon, bo edenga, je suis en danger. IHP Media. Voilà, donc merci beaucoup Naibi Kebisonyon sur place Toza, Sali Biso Mawa, qui passe et Seigneur surtout qui frère na yo a commis na souka comme kobele la bosse qui a ressentir vraiment insécurité à Makasi, ça fait très mal na yo ka moi mobile azole la bosse wana après avoir ko betaye parce que tout le monde ndeni bazo betaye banzete et ça qui Makasi c'est chapé na maboko na bango oui là il faut tala ndenge ba procès bazo ba batela ba monde ba olande même matin ba facilité bazo olande yesu na ba mboa je ne sais pas so balinga sala eni alors sengi ya beleli na bandeko na yelo kwa ba congolais ba telema o komeka pe ko porter soutien pona ye ko zala vraiment malamu mingi donc Papa Brice biso ba congolais to sala nini est-ce que ko zala congolais ça synonyme ya ko zala mutu alibabe est-ce que ko zala congolais ça synonyme ya ko zala na humiliation ou bien ko zala congolais eza honneur
Ça fait mal comment on a un comportement à boy. Et ça la pâche. Je suis un serviteur de Dieu. Je suis un pensate. Mais enfin, je suis un peu salaye. Oui. Oh, biso ba Congolais tokokyo sala ngote na bango. Congolais zalaka moté à ma belle père étranger. De fait, on musu Congolais kokyo taire ndeko na ye pour faire avantage pas nani et pas étranger. Mais pourquoi à tout moment humiliation boye? Vidéo li bozo ba bato tala. Ndia solo balingala. Azo déclarer nenga zindi na mai. Azo interpeller na ba konzi mboka na biso. Le la Congolais ba bongisa mboka. Wala zaki wala drone na biso ba Congolais mais Indien jiango. To trouver normal parce que ça paie mutu. Mais biso retour biso to mona nini. Nangina interpeller ba africain nyoso o ba bomi wana o akufi na endo wana. Aza africain lokola mutu. Aza africain lokola ngana yo. O aza o akomi ebembe. O pe bazoluka ba bomba wana to ba olukira ba mbona o akimi wana. Aza pe africain lokola ngana yo papa. En quelque sorte interpeller biso to tikela osala mabe papa. Ngana vandi na Angola. Je bénis bana nzambe nyoso baza na Angola ba pensaka na orphelinat Jésus et mon papa. Dans le but ba ngolé nyoso baza mabe. Mais ça moi ba certaine réalité on a yebi o ngamoko na soyo d'après si ba ngolé nyoso baza na soyo ba bondia ba botarde ba bonoit na bango. Na moni nanga nini ba traiter congolais na Angola. Na le but que bino nyoso ba ngolé boza mabe. O baninga ba congolais bazali o bazwa ba congolais lokwa ba pe bande kuna bango bazali o bakota kape makambo ba congolais lokwa bande kuna bango bazali na ke Angola na soyo kuna na so ba benga ka congolais langa de merda. Tu l'avais dit. Langa de merda c'est-à-dire nani congolais ya pasi, congolais ya nzala, congolais ya pamba pamba. Combien de Bangolais te vendre na bango bien le quoi bandeko papa langai tozo ngolu mukolo mususu bazo refouler ba congolais na soyo ba to déjà na la police ba komi ko kanga ba to partir ba désert ba beta porte par porte et si ka ba congolais bazali et ça biloko ba beta papa ngai papa ye mono ta kufi na zona Angola frère Mené a kufi na zona Angola na 2017 babimisa ba congolais la bandako ba misusu ba kimakati na kati ya bazamba pona okima refoulement bazo refouler ba congolais na respecter eza makambo nga na yebi congolais zondi makufela ta na Angola awanzaleleki bandeko ngana sina loba na okene ba mboka na comme visite mais pona vanda te je me sens à l'aise na mboka na nga ata ba difficulté ata tola na moya lobo je me sens à l'aise à vanda na mboko yo par rapport à autant mon état mo libanda bakangi na pe arrivate bakanga ngai na Angola ba bokinga na likolo ya batu na mo piquet mo gato ndaki ba bokinga na kati ya batu defa moko azakuru ba bango ba defa batadaji mabenga bango ba defa azobeta ka biso to kobi na personne fele ba refouler biso ba fani si biso na nini na libongo na bango bakaboli koto bana basi koto bana mibali to vondi na mabele bazoboto la nyoso o zalaki ngo bazo biso ki na ngote bazo zo bana basi balaki na bango baga ko contrôler bango tina ba partie intime na bango tant musu ba bombi ba mbongo na bazo na bango bana basi eza ba biloko nga na mona et puis bazo refouler biso poto ya mwanda na tango oyo océan tombokaka bazo refouler bino ebele soki bokufa bosani bokufa combien de personnes o bakufa na mwanda. Ce sont des choses on a eu dans l'océan. Tant Angola refoulaka. Combien de Congolais ont bakoufa la marijuana à l'océan? Combien de personnes? Personne Marikiba ma petite sœur Koufaki na refoulement mo salamaki en 2014. Tant ba refoulé na kati ya mai vague salami akufa kota mabele. Batu ba osala biso ba mwaza ba africain ba voisin na biso bangolais. Mais tala nanga to vanda na bango. Nazalaki na kati ya bato ba refulaka bazo refuler la kobeta bandeko congolais za humilié partout. Pourquoi to sala nini est-ce que kozola congolais za libaba to za lisumu na lomba wana na longo na Angola
ndaki ofandela ngai ata na congo mpo biso nyonso toyo bacongolais ya congo nake na pointe noire nafanda na rex toye koyoka opération mbata mokolo eye mbata mokolo na nani na bacongolais. J'espère que bacongolais bakoki soki kose souvenir nazala babiloko mpona oluka guerre te eza le passé. Je suis un serviteur de Dieu. Bacongolais kongo Brazzaville nyonso mpe baza mabe te ya malamu mpe balingaka biso bazali ça dépend na yo ndenge onunga osangiselaka makambo lokola mosaka nga na okabola mbata mokolo eyeli banani bacongolais biso bakanganga na pointe nord badefulanga ndako biloko nyonso etikala na pointe nord babengaka biso bayombe parce que bato bafondaka liboso na pointe nord bakota liboso na pointe mingi ezalaka banani bayombe bozonga na mboka na bino. Combien de Congolais oyo Brazzaville tovanda na bango lokola bandeko babeso mpe bana documenté tomesala kovanda na biso longo na bato. Pourquoi à tout moment humiliation? Pourquoi à tout moment déception? Pourquoi à tout moment choc? Est-ce que quand on a Congolais, Papa Brice, la continuation question te pose une mission, est-ce que c'est synonyme à l'Ibabé? Zambela na wa repère service sur valeur que si Congolais à Tamboli, c'est quand même que ça a valeur. À la crédibilité, nani Zamba lola nani? À cause y a pas si bandeko bako no siba ba refula biso bori makamoni ne lekaka na mbata ya mukolo donc mukolo beti ba congolais nani mbata boye bine nga lekaka ba o ba zelaka ba o ba boye bine ko eza ngola le passé mais ba congolais kaka ba de la victime ya nini injustice droit de l'homme ezalaka wapi pour la congolais à cause ya pasi ya mboka na biso ezala bandeko balongwa kisasa bakenda poto bakona basala ba video ya bolumbu na basala ba YouTube po vie kota soki ba vie ne koti YouTube ba osani akufuta à cause ya pasi comment mboka tozana nyonso meni na ngonde sala kake to se retrouver la mboka ngote o ezana nyonso très bien. Pour la nini congolais a des forani pendant tongo ba futa mbongo na pokwa toza la seul pays na monde on to de fakamba pendant tongo poto futa mbongo na pokwa ezala banda kuna kisasa baleka ba de stage lelo mukula kulamba lelo mukula nzala volonté ya jeune forcé indépendamment de votre pona kozanga combien de ba fille ba osaka na bango la kini a pour la pachi toza la nyoso na mboka na biso pour nini ba jeune Bazakama, biloko oyo, et puis c'est qu'on peut sa jeune maladie, bochango cher. Avec 500 francs, whisky est comme on Jodo de coquille monana. Bangue coquille monana. Mais on peut sa santé, balak kaya bochango cher. Maintenant, je vais battre les années dans mon cannabiso. Ça fait mal, mon frère. Pour une compagnie, oh, vous tirez des congolais. Fais la pari foot na winner. Bazali garçon on est dans zéro mi koloba loba comment dépenser na makambo donc on n'est pas semblant pour créer na ba faux prophète ba ya ba sopo na YouTube la plupart là bas na auto boko ba fazer mingi batondi libanda ba prophète ba pesa ba faux prophétie pour gagner monter na moto na pesa mongo moi se trouver wapi na balabala parce que na ofelina congolais asala nini bandeko vidéo pour congolais kabolaka te ndekole akufi congolais lobate ba député ba lobate bon c'est la vidéo bolungu ya ba pasteur nous devons passer à la actualité za Moïse Mbie Nicolas par actualité exactement ndekole bima kufi to tele moto sala makelele to tu as fait l'injustice papa Brice. Voilà donc merci beaucoup nalinga signaler bato bazola na biso ça ce n'est pas une émission politique. Mais bref, les années papa Otikoloba, bisogno sotoza makila moko le roi ba congolais et mutuma utakoki ko accepter frère naïe babomi quelque part à lobate non ba mamba boye tokoki ko kanga mona ote potoloba donc ils ont une émission politique te na bandeli lisusu ce n'est pas une émission politique mais ils ont juste tozolobela parce que ndeko moko to tchai lokola ngai na yo mutu ozotalanga okufi et ngana za conscient na yebi ke frère na ngakufi et musala tout ça la yango donc so ina koki ko revendiquer na musala ote na revendiquer le sur cela veut dire tous on a droit ya kolobela makambo loko ba patriote congolais. Voilà papa donc question pesali congolais zo souffrir congolais bazo traiter mabe na ba paya mboka libanda kaka congolais mais motuna pesali est-ce que na mboka libanda congolais
se comportera pas parce que belé à Congolais même à l'étranger surtout en Europe au monde à Congolais on a de la procédure normale à Mukanda rien alors préférer marcher naé sans papier on est allé la plupart des bandeko bakimi peut pas siamboka mais ceux qui m'ont là je reflète quand même Congolais doivent refléter motu la procédure normale quand même isalaka ben bazungi sur la mboka na bino tu vois na eza biloko ko ko encourager te mais faut là Congolais a eu motivation wana sa papier wapi ba tata mabeli bana mboka a eu motivation wana wapi sur ta réalité ya mboka pour la nini batu faut pas mona musala ya malamu ya kosala faut que la politicien vraiment ça que moi j'essaie de la vie ba politicien bazala na mbongo te bato bazala na mbongo za bato basala commerce mais la plupart des bateaux ba vie na bango et échanger ils ont pas politicien. Et parce que nous avons focalisé sur la député pour garantir le futur de la vie à Bananaye. Tant que le peuple se retrouve, on a même attaque clandestine, on fait la terre à poto. La dernière mission dans le bac, il y a Congolais qui na poto na kanda mboka. Na keime na ozonga sou te bakundanga fait la terre côté mususu mais na mboka côté. Tu as parce que pas chez les qui. Tu as dit mais pourquoi mis mon est-ce que bien habitué ça, bien mon spirituel? Oh, nous sommes comme la tête de bien mon physique. Tu as dit que mon politicien. Ma vie na bango ya bien. Ma vie na bango za tellement licolo, Congolais ont souffrir. Les Congolais ont humilié les bandes d'Amboka, déçu les bandes d'Amboka. Valère, ça fait mal, Papa Brice. Moi, je suis un pasteur, tout comme battu une église. Tous les amis, personne, il y a peuple. Donc, nous avons comme un Congolais. Voilà. Nous avons ainsi dit l'éternel. Nous avons réfléchir à haute voix. Je ne suis pas un politicien. Mais je suis en train de réfléchir. Ma copine me la moutou mbongo, ma copine me la moutou ni, ma copine me la moutou mécanicité. Ah oui. Je suis en train de réfléchir à oh, basaline de Congolais libanda. Peut-être que yo moi non pas basaline de Konayote. Ma refoulement oh ça na Angola. Ma refoulement ça na Brazzaville, bato basibisa ba conséquences. Yo bi passe na bango bazala ngoti lelo te tant monsieur ko trouvango normal. Na osenga nzambe atindela biso mutu akopia biso valeur que partout Congolais kozala azala respecté merci et azala humilié akufa lokwa mboa te babete lokwa nyoka te ndenge batobeta ndeko na biso na haine o azosenga soutien ya bandeko na ye nyoso sauf personne. Voilà. Merci beaucoup, nous sommes arrivés déjà à la fin de cette émission. Un grand merci surtout à vous tous de nous avoir suivis partout où vous êtes. Et puis, merci beaucoup. Mais question mon retikali à ce qu'on a tout nayo, nous avons besoin au pays à moi conseil, la bande de Gonaoba congolais, ba au pays bazali banda mboka. Moi conseil sur les causes par rapport à comportement na bisopé et au sala vraiment malamu. Na mijo on a pas chali wande konanga kufi. Moi après ça conseil. Moi après ça non conseil exact. Donc biso nyonso o ba yebiki to kufeli bazana passion bazana ngo ata erreur nde kwa cause ngo mais ba comme na mutu tina liwate voilà batu ba bazo beta ne kona ngana ba benga bango ba agent de l'ordre ton minute on a conscient ko pesa bandi kuna mais ba se comporter le roi ba agent de désordre ba se comporter comme ba agent de désordre alors ba agent de l'ordre na biso ba respecter ka ba étranger très bien sans faute. Tout le monde qui gouverneur la ville le bito ça mon boulouté tous de la justice à un des saliments si tu as ndeko o balandi puis tu as ndeko o la kufi bato sala nano ba enquête gouverneur la ville le bien tous ça nano kimia c'est biso to ça bato kimia en fait oui on dit papa to ça bato kimia alors dans l'ordre de biso ba sala ba étranger ma bête. Mais oh bande religion baza kuna libanda tanenge baza donc yo aussi la justice et ça là mais quelque part Congo toza peuple monde to lexa nyoso na Jésus Christ ko sambela vengeance eza mabe makasi mutasalio mabe kozong sele mabete ezoke kana bale to koki kolongola Jésus Christ te na makambo nyoso
Mais Jésus-Christ appelle son autorité dans la justice par le but. La justice élève une nation. C'est que la justice, on a pouvoir, on zamba pesi bato ba okamba. En quelque temps, justice, ils appellent l'État. Tout ça, papa la biso nyonso comme les affaires du secret de Chilombo. On a confié dans un monde. C'est la manifestation là-bas. Voilà, nous sommes arrivés à la fin de cette émission et quant à moi, un grand merci Nabino Nyonso Batbozara toujours scotché, branché pour Nabolanda Biso et pourquoi pas yo mutoza qui tend na yo Tikiamo Olingio Zala scotché branché sur EHP Media et Nabandeli Susu pour Nabiso Bato to s'abonner sur EHP Media pour notre continuité toujours il y a une émission il y a Baranzambe Tikaite Nzamba Pambola Bino et l'orphelinat Jésus est mon papa et yo mutomesana kosunga batla je fais un appel depuis la Canada, maman Charlotte Nzoiba, vraiment pour ça, pourquoi pas maman Laïli Benga, na France, na PC prophète Jusce Manianga, na Belgique toujours, et Batunion so Oromisana toujours Kosunga, orphelinat Jésus mon papa, na Londres, na PC maman Ixi Lembi, Bambote, puis Bananzambe Nyonso Oyo, les candidats to un franc na bino oso penser au contribuer, les numéros orphelinat Jésus mon papa, Isa, Gaspard Komi le pasteur Israël Lange, Obengi juste contribution na yo, et Kokoma, et l'état de religion pure, et ça pour assister les orphelins, pour mon orphelin, de ça là vraiment malade oui papa, tu comme déjà na souka, mais évitez l'eau ni au combat ça dicolo la autolobie. Exact papa Brice. Voilà, merci, nous sommes arrivés à la fin. Et quant à moi, je dis un grand merci à l'équipe technique Mouibaya et HP Media. Je vois Charlie Kama Image Pro, mon réalisateur. Merci beaucoup. Na Image Kitoko, au PC Bisso et na PC Nathan, na PC Dédé Mion avec la Dikawele. Et pourquoi pas on appelle ça Maman GH. Il y a Papa Osé Amani, notre maman. Et puis famille Mobimba. Donc on a bien à Bisso. Et le mot, ce qui nous a à Yete, et puis à émission et Kolanda. Tokozali Susu et Longo sur EHP Media Tikaite Nzambe à Pambola Biso Bibliologie. Vaut mieux la fin d'une chose qu'un ce commencement. Et Naloba qui n'a début à travers cette émission, pourquoi pas tous à la bénédifier et consoler, car la Bible dit il est là où deux ou trois sont réunis en son nom, il est là au milieu de Tikaite Nzambe. Amimon Nzamali Bosso Bavina Biso. Oui papa, toi aussi ici. Oui, Kamba Biso na prière pour notre petit. Zambe Simba Motema, il y a famille, il y a Oyande Konabiso. Zambera tiki libota ya ndeko oyo ba oti kukufa libota na ye entre temese batrepe libota ya ndeko na biso oyo akimi azana posa soutien azana posa ya assistance Zambe assister bisika zali Zambe épargner na maboko ba ndio balenga basale mabe sécuriser parce que on bati na malamu izayo na kombo na Yesu j'ai ainsi prié amen. Amen. Ciao. On se retrouve au prochain numéro. IHP Media, la chaîne qui vous édifie.